Nalobi apesinga cop. Fally apesi cop. Voilà. Nasala ndeni? Akabeli nga mbongo te. Abi ta mosusu akokabelanga mbongo te, ayebisi producteur, alobi Belle Prod, Ponta de Lance. Na ndenge Angola, aloba na Angola, balobi non, Ponta de Lance akoya bongo te, il faut ahonorer Wenge. Et pourquoi nga so baware oyo basoutenir nga nde ekomi mabe? Ntango il a parlé du bien de Fally Ipupa, c'est que alobi du bien ya tous les warriors, parce que Fally aigle nde aza moto ya train ya tous les warriors. Ozo comprendre? Alors so bawarrior so olobi déjà ke bawarrior basoutenir nga, na osepela makasi mpo bazalaki ebele makasi. Bato alobi ya batemps mort. Ya batemps mort eleka ebele. Ta mosusu bamabanga babosani ke il faut babwaka bato, bato bapesa mort mpo babwaka bango. Ma batemps wana ya mike o ndenge nini ayembaki yango bongo te. Faut comprendre ke bazali na ba 18 ans, ba 20 ans, ti ba 25 ans, ti bakabwana wana ebakisi susu ba âge baa nango, ba 25 ans, c'est-à-dire bakoli, bakoyemba yango ndenge bayemba yango kuna te. Bon, wana eza bapropos na ye wana. Vie na nga bwalbunzibu na salwe, ye ayebi ndula eza na baréalité ebele. Comprendre ye lokola nano aza na orchestre te, moya abetelo makambo ya orchestre na ya banzembo ya individualité eza te, parce que ye aoyeba yango te. Donc il faut akóma biso. Akoma nde yo. Voilà, akóma nano biso. Voilà, akóma biso, akóma na orchestre, akóma obimisa banzembo nde aoyeba réalité. Je pense que bato baotala biso bayebi TikTok yango ebimi, promotion yango eza déjà bien, toolandela yango kitoko, ezokende bien. Je pense que lokola aya amoni côté wana tosala ye barature na liboso boye, tosala rature, mais aloba asu makambo ya courage te, parce qu'en terme ya courage naleki ye na courage. Wenge na ye na Wenge nabeti mikili, batie nga na liste, ye atikali. Ozo comprendre? Azeli biso, touti mikili, toye tobeti disque, bango bayebanaka bario depuis biso toyembaka. Francis Kalombo Solution, ntangi nanga vocal ya Rio mosusu oyo bato bayebi, mpo bato bayebi ka totimola libulu tobo bana ye na biso afande, yo oyebi ti BCBG. Donc ye abima kuna, donc wana barespect ebele ya kopesa, mpo so tovandi na vie na nga- Adoteke papa leki. Voilà, ngai na papa leki na ye. So navandi na mpe na ngai afande boye, soki azali kaka musicien na ye, anga avanda kuna, so anga ta ye bapapa bavandi kuna baosolola. Bonjour, bonsoir, chers amis fidèles internautes. Ça dépend de l'heure à laquelle vous nous captons. C'est net moment sur Concept Touch TV, votre chaîne d'actualité. Abonnez-vous massivement. Bienvenue à ce grand rendez-vous de votre tranche magazine Couleur Chaud, toujours avec Alex Ngandou, Mona Moulouba, les Benjamin de la presse. Moi, là, maman, mon nzambe, grand merci à vous, internautes, toute la confiance, merci infiniment à toi, les Viking Vision. Merci à maman, fille, maman Masolo, ya papa Audace, Milan, ou Patrick Trifazé, Courant, Yachine, le seul V qui me reste. L'ingénieur Dominique Kialanda, na Katsa Luanda, na Peso Bambo Tebele. Big dédicace à toi, les jeunes boss, le fils du pays, Apa Chamou, et moi, na maman Linda. Je pense lors de l'introduction à Batak, vous avez vite compris que je suis avec Ponta de la Camino Abraham, l'un des anciens musiciens de Wenge BCBG du Papa Chéri, Lelo Yakoma, autorité morale, le 10e batteur, mais c'est normal, petit aigle. Trop solo, la Katsa, les Vikings sont au même langage. Fongolanga déjà na son invité na ngai Ponta de la Ka. Bonjour. Bonjour, bonjour. Bonne santé. Takas. Ah, c'est que la raison maman on loba. Obandi maman la batokos. Les bala Wenge ezalaka ba check. Ah, ok, yango ya bien. Mais maman tokos. Mais nyonso wana ya biso ba check, ba oki yango ya bien. C'est mignon. Toujours. Takas. Ah, eke déjà mabe. TikTok évolution nango. Kitoko makasi, merci beaucoup na bamélomane, baamoureux ya bonne musique naye bayambi nzembo wana TikTok. Et puis namoni nzembo eke déjà kitoko, ntango bato bakoma oyemba yango esalaka plaisir, bato bayembi œuvre d'esprit na yo, donc gloire à Dieu. Gloire à Dieu, mais lelo makambo ekomi okende trop, tokomoyoka badebe komi ya banombre de vie ba 1 million. Soki tobi totala TikTok déjà ekende ndenge nini depuis ebimi? Nga kutu makambo bavue nasepela nango d'abord. Et puis eloko ebayesaka nga susu na kati, so ekóma bakosomba susu banzembo mosusu ebimi mikolo, ebeti ba 1 million, nzoka nde ezali makambo ya kosomba. Toyoki bavoice banini, nabangi mabe, naleli. Seul moto aza bato atiaka bamillion de vues ya solo ya rare, Aigle, Aigle Innoss'B, ocomprendre, bavues mpena ya solo. Aigle, Innoss'B, mpe namoni Héritier mpe na bavues ya solo. Ferre Gola mpe namona aza na bavues ya solo. Robino Mundibu ya solo, namona ye mpe 1 million moko boye ebetaki wana ya Déplique ya solo. Et puis 1 million moko ya Mado, ye ya Mado ya solo. Mais bamillion nyonso etikali oyo ya tour, bamillion tu oyo bamise basala mikolo ya ja lelo, parce que onaa na nga na mwa bavues na nga wana, namoni eke déjà bien de bouche à l'oreille, parce que so comme tia na mwa ba 20 000 vues mpo na nga une semaine, ça va. So tie 20 000 personnes na Stade de Martyr, ça va. Ah, otie mpona 20 000 vues, ça va. Na ndenge nkombo ya Bram ezali kotala, pardon, zela, pardon, kotala déjà bakombo neti ya baRobino, otanga babato babimi na nsima na par rapport à kombo, par rapport à basuccès ya mambo ebele. Siko baRobino so bobeta ba 1 million. Bango babandi mpe, babimi na nsima na nga, oui, tondimi, mais basali masolo na bango na individualité avant nga, c'est normal, petit à petit eoya. TikTok. Ndenge eza wana, ate esala 100 ans, ekokisaka 1 million mpo emata, ezongaka te, koya kaka, voilà. TikTok, nzembo boyembi na Patrick Beckham, Lai du Maître, félicitations pour le message. Merci. Mais nzembo yango bike bato pele mpe baomo critique. Après biso tokomesana ba TikTok na biso, ndenge yango miya lokwa aboma neti mambo kopa TikTok yango. Te, obebiseli bato. Nabomi kopa TikTok te. Moto nde alelaki, bazwi mwasi na ye, abeteli nga lisolo nabi ah, seke oh, nyonso kaka fota TikTok e. Banda shera kota TikTok achange, topemaka lisusu te, tout le temps kaka bavideo ya be na Maria Tumba TikTok e. Chimene Mengi, Christel Omboto TikTok, Luise Elangana na Sophie fota TikTok. Tokosuka wapi yeye? Mama nga bayibinga bolingo na nga na TikTok, TikTok. Junior na nga namonela mpasi, bazwi ngai ye ofele likolo ya bamessage na bacommentaire. Junior na ngai ya cd, Junior yoyoyoyo, Junior, comprend. C'est-à-dire na kati ya TikTok, nzoka nde place mosusu ezalaka mpe ya message ya la wana. So ya wana, so apusa ngai esika momi na aza to jo na ye akoti na video. Alimusi place ya bamessage. Message elimu, so aye timbelaki, nzoka bazwa ye déjà kala likolo ya bamessage na bacommentaire, bebe na ye aseda. Nga amona ye jour mosusu na TikTok, momi moko azodéclarer jo na ye azalaka so awuti boulot, aye ola s'occuper na famille, akoti TikTok. Alors faut s'occuper nano na famille, après atali nano bayabe, bamaria Ntumba, bakeselo Mboto, batutu bajogi mobelesi, batutu bana baTikTok, baodile Manzaka, CPI mwasi Nzambe, na baolielize Bokota, napesi bango bambote, barichi Malonga. Donc Richi Molonga, c'est-à-dire bambote ya trop, Odile Manzaka. C'est-à-dire na kati ya TikTok là wana, on retrouve encore de bonnes choses. Il y a des prédications, il y a des diversités par-ci par-là, mais il y a aussi des mauvaises choses qui se passent na kati ya TikTok, vous comprenez, hein? Et c'est pour cela biso toza ba artiste, toza ba tomemaka sango partout mosika, tozodivertir, tozomema susu esprit bato plus loin. Nazopekisa bato bakota TikTok te, mais basala yango na ndenge ya bien, en basala fait. Yango quand même na ndenge ya bien, parce que TikTok mpe komi monde moko ya bacompte à rendre. Voilà, c'est ça. Mais pourquoi choix ya Patrick Beckham au moment où baartiste baza ebele oyo mpe bazosala bamakambo ezomonana? Mais pourquoi kaka opréféraki Patrick Beckham mpona nzembo ya TikTok? Voilà, nasali banzembo ebele nanga, banzembo mosusu eza na babolingo ya sur bolingo na ngai ya sur moni biloko mosusu eza to ntango oyo ozomona yango oyo fosala. Wana nayemi na Déplique. Pomba nuance, bolingo na ngai ya sur. Wana eza na kati ya magasin. Kaka na TikTok. Namona elo moko esalami e bolingo na ngai ya sur ya sur. Navandi en tant que artiste na bule na bi anse mofo ya mpe amour ya sur na bina file toyembi point d'interrogation. Point d'interrogation. Ah, bah, toyembeli yango, voilà, toyembeli yango papa Zéphirin Nyanga. L'argent a faux débat quoi. L'impossible n'est pas Zéphirin Nyanga. Toyembeli ye na file et puis towana titre mosusu wana na Robino Mundibu. Ah, mais na biso c'est chaud. Wa pour Robino moto asho wana seki. Wana eza mbavua te, wana mpona kende luketu na kote luketu. Wana kote Robino akenda wana. Wenge. Mais wana sikoyo Luketu nake na kote luketu. Robino akenda wana et puis nzembo mosusu eza na tokopasula na Goga Wata Plus. So banzembo wana nyonso eza na pasa non, parce que juste wana eza pasa non ebima te. EP naobeta mpo nauti na signature. Nauti osine ti ntango na sine na ye na ba coaching payant, toyembelaki le boss Leve wa Lukunga fils, hein, na mère Sophie, ozo comprendre, wa Lukunga. Donc c'est-à-dire wana ezalaki signature kokoko, tofungoli sikoyo nzela, bato bamoni esika tokomokende. Awa sikoyo toye na EP na biso wana, regroupement, comprendre, hein? Naza nga na musicien oyo nazala be na baninga nyonso bayoka mpe ne topasola na Ibrator. Ntango topasola na Ibrator, mpo Ibrator, ntango balle de match ebima, après bapasola elo omona Papa Chéri. Après topasola elo omona Papa Chéri. Yo mpo opasola na Papa Chéri? Ouais, topasola elo omona père. Wana ne yo oyebi kaka ti mwana na bi te te te, fo napasola mpe elo mona père na biso. Après sikoyo topasoli sikoyo elo mosusu na Aigle. Eh, mais c'est chaud, hein. Mais eza na oza na nzembo na balle de match full so nabosani ko. Fulu ekoki ozanga eloko ya kitoko, kasi oyo ya kopola ti kosanga neti olingaka nga, okomona ndenge elongi nange kozonga babebe. To nzembo wana elongwa nango na balle. Ouais, naza te quand même, c'est ma chanson. Je sais pas, epesi nayemba yango déjà na Est ce bamusicien. que départ na bino, pardon, départ na bino esala mpe teke freine mpe balle de match ya Papa Chéri? Ofreine pourquoi? Par rapport à banzembo na bino, bolongwaki longwaki bajino, bokendaki yokei Shai Ngenga kei. Non, Eric Mete bokei. Tozalaki kaka biso te, totiaki banzembo na orchestre. Bacuda Ngenga, une très belle chanson ayemba na kati. Chef na biso Sege Mignon Maniata aza na nzembo. Chantamisine, chef d'état major que je sali, aza na nzembo. Nani, Roger Ngando aza na nzembo. Cédric Gez aza na nzembo. Jérémy Kitubu aza na nzembo. Moda Show aza na nzembo. Métro effacé et tableau azonga ebcbg. Voilà, je pense qu'aza mpe na nzembo. Papa Chéri aza na banzembo, moto akopese koleka binadama akozala te. Donc eloko freine album eza te. Relation nini otikala nango na bafrère no batikala na BCBG? Très kitoko, ce sont mes frères. Totalaka, tobotami libumu moko, towela eloko te. Baa bandeko na nga, napesa bango ba bonne chance et puis bacourage na mosala baosala mpona orchestre na biso BCBG. Mais ere ofanda yo moko, ose reproche na nini bando banda carrière solo no moko depuis okoma autorité morale ya 10e bataillon? Ntango ta carrière no ndenge oévolue nango, lo nini ose reproche nango? Naose reproche na eloko te, mpo ezokende kitoko, ekende bien, naza bien, navivaka très bien comme avant, comme depuis que je suis venu au monde là, je vis très bien. Et lelo naza toujours na casquette na ngai wana ya artiste musicien, on m'appelle toujours Mignon Abraham. Et lelo kutu nakoma kosigne mpe mwa ekoti. Pate ekota na Pebi na compte na nga, naza bien, donc toujours. Mais nga na nga songi songi na otolanda émission moko ya Rio de Janeiro, bozalaka nde na BCBG. Batuni ye bato to balongwa na BCBG, selon ye nani mpenza oyo amona odéfendre drapeau ya BCBG? Abi eloko eboma bino boa vraiment bacourage te, bosala vraiment bapromotion te, bino bato tu bolongwa bomiteka te. Bon, wana eza bapropos na ye wana. Vie na nga bwalbunzibu na salue ye ayebi ndula eza na baréalité ebele. Comprendre, ye lokola nano aza na orchestre te, moya abetelo makambo ya orchestre na ya banzembo ya individualité eza te, parce que ye aoyeba yango te. Donc il faut akoma biso. Akoma nde yo. Voilà, akoma nanu biso. Voilà, akoma biso, akoma na orchestre, akoma obimisa banzembo nde aoyeba réalité. Je pense que bato baotala biso bayebi TikTok yango ebimi, promotion yango eza déjà bien, toolandela yango kitoko, ezokende bien. Je pense que lokola ye amoni côté wana tosala ye barature na liboso boye, tosala rature, mais aloba asu makambo ya courage te, parce qu'en terme ya courage, naleki ye na courage. Par rapport à nini? Mais par rapport ke nazala epai ya biso Wenge na ye na Wenge, nabeti mikili, batie nga na liste, ye atikali. Ozo comprendre? Azeli biso, touti mikili, toye, tobeti disque, bango bayebanaka bario depuis biso toyembaka. Francis Kalombo Solution, ntangi nanga vocal ya Rio mosusu oyo bato bayebi, mpo bato bayebi ka totimola libulu tobo bana depuis biso toye. Ayebisanga, ntangelanga, yembela vocal nini ya ye, oyeba yango susu te. Mais otobimisa banzembo bamaloker, asala banzembo basangulu ebetaka. Yango naoloba, nabi vocal. Comprendre, alors asalaka boulot na ye bien. Ntango biso toye, ayebi ne toyaki, ayebi bien, ayebi oyo bapeti oyo bamisi ali. Nga na plus courageux ke lelo na oza kotika mpena binadama. Papa Chéri Yoji so te pembeni na Papa Chéri, biso la parfum oyo ezala wana. Sikoyo na oza kotika orchestre moko boye, soki oyeki bamba plein orchestre etondisa Stade de Martyr plus de 4 fois, donc plus de 3 fois. So na tie tobeta Stade de Martyr ba 3 fois, je pense. Natala bapublic wana ye, mais na oza kotika orchestre wana, c'est-à-dire c'est que à place avandi, fa abetelanga maboko. Je l'aime bien, c'est mon vieux. Oyebi ndula ekendaka nde boye, ndenge pembe. Ndenge pembe ayeba banda lelo tosimba drapeau le plus courageux, le courageux eza nga na wana. Banono Fuji baa bacourageux, baosala déjà oyo baosala. Jour ye mpe akozwa, mpo nanu ye azwi courage te. Jour ye mpe akozwa courage na baya ve na nga courage, donc ye nde acourage ti. Parce que alors nalingaka kobeta pena masolo ya boye te, esala nde naosatake na palais, mais nzoka ye azani kaka individuel. Hein? Po lelo so babi individu, moto mosusu akanisa bafingi. Eza mutu individu kaka moto aye alobi. Alors nga na pembe kaka ya ve na nga Rio de Janeiro, mais c'est mon vieux oyo na répondre kaka bapropos na ye, na répondre bapropos na ye. Voilà, merci beaucoup Bidon Bram. Lelo, après 25 ans, Wenge au grand complet, 4x4 tout terrain, réunification, concert autour dans la Stade des Martyrs. Et tant qu'artiste, ojuge concert wana ndeni? 90%. Parce que 10% eza nini? Non, 10% eza kaka omoni na eloko nyonso rature ezangaka te. Très bien. Mwa rature, même mpe na bakaye na biso, rature etikala kozanga te. Donc bakosala yango lokola album te quand même. Eza concert et puis pendant 25 ans bazala ensemble te, babetaki bien bongo. Vraiment, faut tobetela bango maboko par rapport mpe ya baage bakomi nango lelo. Barépondre quand même na ata 100% te, mais 90%, bravo à eux. Bravo ye, mais barature wana sikoyo tokoki otala par rapport ya place nini, mwa baprécision mpona par rapport ya bainternaute. Baprécision nde bato alobi ya batemps mort. Ya batemps mort eleka ebele, ta mosusu bamabanga babosani ke il faut babwaka bato, baya bato bapesa moko mpo babwaka bango. Ma batemps wana ya mike o ndenge nini ayembaki yango bongo te. Faut comprendre ke bazali na ba 18 ans, ba 20 ans ti ba 25 ans ti bakabwana wana, ebakisi susu ba age baa nango ba 25 ans, c'est-à-dire bakoli, bakoyemba yango ndenge bayemba yango kuna te. Donc c'est normal. Relation nini mino Abraham ozala nango vraiment lelo na Papa Chéri? Parce que tomona Werrason ndenge azopamba, azobénir bana ne mikolo. Tomona Fabregas akendaki, akenda présenter disque, tomonaki Héritier Watana baki abimi, ye kutu abiki bakenda na bandako wana, babime na elo te, abime na champagne. Mais Abraham kokende otala Papa Chéri déjà selon depo longo? Déjà nakutana na vieux, nakutani. Kutana to okenda vraiment kotala to bokutana? Nakei, nakei. Na rep to na palais? Nake pena place aza. Ocomprendre te? Seke akozala quelque part ou soit na ndako. Nakei, tovandi, tomeli, tolie, tokabwani, tokangi mpe foto, eza na bainternet. Papa Chéri oyo ya mandefu ya mikolo, oyo ya ya sa mandefu te, ya ntango ati mandeko. Bafoto eza. Donc namoni eloko nawela na papa na nga te. Lui, c'est mon mentor. Nde tovandi boye, c'est lui. Alors Maison Mère nde ezalaki na batel na BCBG. Lelo bayokaka na bango, c'est-à-dire misi ya BCG bakobeta tour na concert ya Maison Mère. Eloko toza kosala kala te, mais Maison Mère mpa kobeta tour na concert ya BCBG. Alors na vie toza normal, sauf que vie aya na boulot na ye osala, nga mpe na baprogramme na nga, c'est ça. Mais kotala Héritier Watanabe oyo aza mpe moko ya bamusicien évolue mpe kaka pembeni ya président Wera na Maison Mère, ye azalaki te na Wenge 4x4. Tomoni président Wera so na valoriser mwana na Héritier, avaloriser Sara Soloko, matie podium. Mais na BCBG, chose rare moko, tomoni te ke bazwi musicien moko toka ata Rio, Jidel, Kibens, Abraham, Fuji moko soki azalaki na matata par rapport à biloko wana, edérange mpe te? Non, dans l'ensemble edérangeaki te, parce que Héritier déjà aza musicien mpe ya BCBG te. Azali musicien ya BCBG. Maison Mère to na ye bule, ah, azali mpe musicien ya BCBG. Natiki nanga, représentaki biso déjà. Donc voilà. Edérange non te, mais on dirait déranger mpe bandeko. Auparavant edérange nga. To na ye kocomprendre ke Héritier mpe aleka na BCBG, na bia te, areprésente biso nyonso, ya problème te. Mais ndeko noselo ya apparemment déranger, parce que mpo na yebi Héritier asaleli oyo te, azalaki insuffisant, il fallait kaka Ferre Gola nde azala wana. Wana ya propos na ye. Ferre Gola ya moto mosusu, Héritier ya moto mosusu. Nzambe aponi ke ezala Héritier, to tolongola ngo ndeni? Wana eza nango propos na ye. Bon, namoni eloko ya en vouloir ye te. Moto na moto ya fa pionner baopinion na ye. Voilà, nga mpo na nga déjà Héritier amataki, ayembaki kitoko, c'est bon wana nga. Donc wana ekomi c'est los grand papa mapasa, voilà quoi. Voilà, toi qui es vraiment vers la fin, Mignon Abraham, mais en fait bato ebele base dérangeaka yo na Miel de Son, bowolelaka vraiment nino juste? Non, il faut ba artiste na biso, il faut barespecte baene na bango, bato bakuti na musique mpo bakuti biso, c'est-à-dire c'est que biso moto opesa bango. Respecte mikolo na comprendre. Azotelemela mambo. Voilà. Sous respect. On a besoin de respect ya hiérarchie. Miel a respecté yo. Il doit me respecter. Yo avia Miel. Nayebi age na ye te. Arespecte etaki ya humain kaka. Nayebi age na ye te, apeti na nga te, mpo nga mpe na apeti na ye te. Mais nayebi age na ye te, aa mobali. Je respecte son travail, ses talents et tous ses atouts, mais moi, mon problème est que quand tu ne me respectes pas à 100 fois, moi je te respecte pas à 1000 fois. Donc faut respecter ngai. Eza te mpo na nzoto mike ayo, mpo oye libumu obundi beriberi, ole bilialia, komi gaillard, mpo oyo banomake bato barespect. Ocomprend? Naa nano père na ye ndenge aza wana. Par rapport à nini? Yo Miel ayimbi na orchestre no, toza père? Non, na papa na ye, koko ya papa Chéri, toyeba te, koko ya papa Chéri. Ok, wadimai pa vie na biso afandi. Voilà, merci. Aote pa vie na biso afandi. Donc ye na biso afandi, yo oyebi ti BCBG. Donc ye abima kuna, donc wana barespect ebele ya kopesa, mpo so tovandi na vie. Adotaki papa leki. Voilà, ngai na papa leki na ye. So navandi na mpe na ngai afande boye, soki azali kaka musicien na ye, anga avanda kuna, so anga ta ye bapapa bavandi kuna baosolola, ozo comprendre? Donc c'est ça. Donc il faut respecter bato akuti na mosala ko. Biso bahéritier, baFerre, baFally. Faut respecter mpe Héritier mpo kuti mpe. Mais oui. Mais oui, il faut na respecter Héritier. Nakuta ye na kati ya Wenge. J'ai des respect immense et compassible pour lui. Ayebi wata, ayebi. Merci ka mpona. Ndenge hiérarchie, faut na respecter. Merci mpona pembe. Abanda makambo ya miziki oyo liboso na nga ti. Ah, merci mpona pembe. Pembe yango. Pembe. Mais nga sikoyo nga alingaka respect. Ezala réciproque. Ezala réciproque. Moni Héritier aza jeune moko, ah, il a l'estime des gens en fait. Comprendre, les gens lui traitent de brutal, soit de nini, c'est sa façon. Mutu moko te alingaka mutu aya lekela ye, asala baje moko boye. Et puis nga naka bongo, naka trop direct, ye azaka direct epaka mwa shosho. Mais aza, nga na courtoyaka ye, nazala na ye, namonaka il est plus gentil que tous les musiciens. Il est trop gentil. Et puis il est social, donc ayebi kotia mutu na esika na ye, sauf kaka orespecte ye, comprendre. Et alors mutu lokola nga déjà nazala na nga respect, ye pas respect, il me respecte, atiaka nga na esika na nga. Yango nga mpe nazwaka sikoyo, natiaka ye na bagalon na ye nyonso ya bakigoga, moto na tembe, Watanabe, Spiritas, donc nyonso wana. Donc c'est ça. Alors ntango biso torespecte bato, mutu moko mpe aye akuti biso, faut arespecte nga. Lelo baFabregas barespectaka biso. Ah oui. Barobino barespectaka biso, badeplike arespectaka nga, atiaka nga na esika na nga, traitaka nga très bien. Alinga mpe na respectaka bango, babina file barespectaka biso, ozo comprendre. Baibrator barespectaka biso, balady maître barespectaka biso. Mais biso nga mpe siko en retour il faut nasala ndenge bandeko bazosala. Lo na olinga te motu moko boye aye aya kosala baje moko boye, parce que bato baotala biso mpe baosepela te. Et puis moi, je ne suis pas un artiste de moindre, papa. On a motu moko ya nzela te. C'est ça, pembe. Pembe, mais pembe oloka tosona pembe, tokabwana déjà. Tomona mikolo ezoyina entre bafani ya BCBG na bawarrior. Mais Abraham, tomona mpe mo trop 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 kota bawarrior, mpo TikTok wana ti ezopusa na bongo. Tolanda bacommentaire, tomona bawarrior vraiment bana nsima Abraham, tandis que toyebi ke Abraham oza mwana Wenge ya BCBG. Au moment où déjà tomona na baréseaux sociaux, tout dernière sortie médiatique ya Papa Chéri, nde bawarrior baosatake na Papa Chéri par rapport ya bapropos abimisaki. Paraît-il azosatake direct na Fally Ipupa. Tomoni bawarrior nde baosatake na Papa Chéri. Mais chose grave, bawarrior bayepa na Abraham kosoutenir yo. TikTok évolution nango, tomona bacommentaire trop de warrior. Qu'est-ce qui se passe? Mais nga, moi, on me soutient déjà depuis. Bafana BCBG basoutenako te? Na bandi, j'ai été soutenu na botama na Wenge. Na Wenge men. Bafana BCBG nde nabotama epa na bango nga. Comprendre, hein? Nazala kolelalela awa, basoutenir nga. Po basoutenaka biso susu te. Bafana BCBG? Basoutenaka biso susu te. Depuis olongwa, babwakisa bino? Babwakisa biso makasi. Mais ya quelques fans oyo baamoureux ya bonne musique eleyo na komo sentir bafan bayo komo comprendre ke esanga faut tosoutenir mwana oyo. Et puis nga nasala mosala na nga bien. Bawarrior so basoutenir nga, mabe eza te. Bagaulois mpe basoutenaka nga, baspiritas basoutenaka nga, bafan mpe ya Wera mpe ya Maison Mère mpe basoutenaka nga. C'est-à-dire baamoureux ya bonne musique nde baosoutenir nga, ozo comprendre. Bapropos Papa Chéri alekaki na sortie médiatique na ye dernier, alobaki, il a parlé du bien de Fally Ipupa, alobaki bien. Et pourquoi nga so baware oyo basoutenir nga nde ekomi mabe? Ntango il a parlé du bien de Fally Ipupa, c'est que alobi du bien ya tous les warriors, parce que Fally aigle nde aza moto ya train ya tous les warriors, ozo comprendre. Alors so bawarrior basui, so olobi déjà ke bawarrior basoutenir nga, na osepela makasi mpo bazalaki ebele makasi. Bongo ozosala semblant lokwa baosoutenir yo te, oyebi te ke? Kasi te, yango nalobi te. So olobi déjà, nayebi ke baosoutenir nga, naomona ba merci beaucoup, merci beaucoup na tous les warriors, parce que so nakomi déjà na bafan na BCBG ya Wenge na bawarrior, c'est que ça va. Merci beaucoup, bolemba te, bosoutenir ngai vraiment. Nga nasala nga kaka musique, mosala na nga musique, nasalaka mosala mosusu te. Biso osengaka kaka soutien. Lokola soutien ekomoya, seke napusani, seke bakoma soutenir nga ntina bagabon, bacameroun, bacôte d'Ivoire, baguinée Conakry, bamalawi. Mais no betela se te na bawarrior, bato BCBG baosepela no susu te. Non, est ce que oyebi que bafan oyo basoutenaka aigle? Aigle eza bafan na Wenge. Ah bon? Eza génération ya Wenge. Ozo comprendre, eza ka génération ya Wenge, mais baasoutenir Wenge, mais côté mosusu eza bambila, basoldat. Ntango konti warrior, ce sont des soldats wana, basoldat babi. Ah, biso toza ba warrior. Yoka nti bayoka musique ya Wenge te. Bayoka yango, comprendre, bayoka musique ya Wenge, bayoka musique ya mutu tout. C'est-à-dire ngai naa na problème te. Moi, mon boulot kaka naosala. Baoyo bana mposa basoutenir nga, naopekisa bango te. So bawarrior basoutenir nga, esala nga bien. Fa na BCBG baosepela te. Pourquoi ya Wenge baosepela te? Basoutenir nga, pourquoi baosepela nango makasi? Parce que artiste so baosoutenir ye mpa bato nyonso, eza malamu. Merci mingi na bafan ya Wenge nde basoutenaka nga. Merci mingi na bawarrior nde baosoutenir nga. Seke naza na avantage, basoutenir nga na Wenge, basoutenir nga na bawarrior. Kitoko makasi. Mais sikoyo musique yango nde ekende mikolo vraiment, ntango otala nango vraiment mpenza abeta bar, atie mpenza bar likolo mpenza na musique ya Kongo, na nde boza bino tu bamusicien oyo mpenza omona te mpenza aa na 11. Ome lelo masolo eza nanu mokili mo mokili eyebi ke monde redémarre. Ntango osala bongo, osangisa biso kuna na banda musique ya Congo. Na moment oyo monde bapapa chéri. Na moment oyo monde na moment oyo Wenge, le grand Wenge, eza na level ya makasi, ya likolo ya makasi, parce que Afrique, poto eningani na réunification oyo ya Wenge. Kine bougie ebouge lisusu, ozo comprendre? E na individualité, baFally Ipupa baza wana, Aigle. Atie mpenza. Yo oyebi te, oh, yo ozomona te Aigle akɔta ntina babiti awar. Malgré epesama te. Mais oui, ate epesami te, mais déjà moto akomi wana. Déjà faut drapeau ya mboka ekotelema wana. Omonaki Aigle te na baKardashian. Hein? Aigle azokita boye, azodébarke Aigle. Bazobelela ye Aigle. C'est le Congo qui gagne. Ozo comprendre? Banzembo ezobeta awa na baFabregas lelo azotombola drapeau ya mboka na biso, aza na États-Unis. Robin auti osala batourne bina file eleu en Europe, il fait osala tournée. Bekama auti apa, auti otombola drapeau ya mboka na Angola. Ozo comprendre? Alors na individualité, tous les musiciens baosala na fierté na kwe na bango. Nga mpe naoke tombola mpe drapeau na Angola, c'est-à-dire biso tout toza na level, biso tout tobeba. Tosala mwa kisongisongi. Kopala te mpo Fally te. Kopwe. Oyo Angola wana. Ah, mais sikoyo biso toza, fo bato bapesaka biso mpe bacopte. Ya cope na ye. Mais biso bapesaka biso bacopte. Yana bikope wana eza ya ye. Mais bapesi nga cope, nalobi eh? Apesi nga cope. Fally apesi cope. Voilà. Nasala ndeni? Akabeli nga mbongo te. Abi ta mosusu akokabela nga mbongo te, ayebisi producteur, alobi Belle Prod, Ponta de Lance. Na ndenge ya Angola, aloba na Angola, balobi non, Ponta de Lance akoya bongo te, il faut ahonorer Wenge, ahonorer na papa chéri. Yango mona affiche bakomi ce qu'on a écrit, babi na demande ya public nazwi cope. Voilà. Et puis na artiste ya moke te, et puis producteur andima okende beta, et puis azwi nzatana na ye, abimisi. Donc voilà. Voilà, merci. Pembe yango wana, bato ebele mpe bazwa bacope epa bato misusu. Comprendre? Bato ebele bazwi bacope epa bato misusu, bana bango balie, basombi bilamba, c'est bon. Ah oui. Bakabe bango bambongo. Nga bapesaka cope te, nga bapesi nga cope ya Angola epa Aigle, yango na okende. Voilà, merci. Voilà, merci beaucoup. Merci beaucoup na Aigle ndenge apenga cope. Yango mambo oyo. Ya Angola siko asali mabe te, asali mabe te. Musicien na bino ya mboka azwi quand même cope. Lobi mpe na ozwa cope epa papa chéri. Lobi mpe ya Noel ngai makolukela nga ata cope mosusu, ata na Guinée équatoriale, mpona deja na bafane kuna. Oyebi, comprendre? Lobi mpe papa chéri akolukela nga mpe cope mpe na France, na Paris, mpo Aigle alobi après wana na cope mosusu ondire na baÉtats-Unis bani. Sikoyo nasepela te. Makambo oyo, makambo oyo. Voilà, merci bino po tokomi na suka. Ah, eza siège no place orepetaka na popo kabaka, bato bakoki oretenir. Napesi ve na ngai Edi Badiata mbote. Ah. Na staff technique. Papa na Edina. Moko bobwaka na babureau. Papa na Edina, mobali ya Nana Boduga. Ye moto ayaki mpena, aye mpena na banoko judoka Luyalo. Voilà, navandaki, namoni mpena appel ekoti: "Oza wapi? Yakawa kopango oyo en direct de système." Ah, faut benga posenga merci pembe, merci beaucoup. Non, il faut kosenga merci na moto akabeli oyo ata lipa ya pamba. Ah oui. Ozo comprendre, hein? Il faut être reconnaissant. Moi, je suis reconnaissant. Abraham que tu vois ici, j'ai été façonné, fabriqué de toutes pièces par papa chéri. Ozo comprendre? Donc je suis reconnaissant de ça. Ti mokolo mokili ozala te, nozalaka reconnaissant, voilà. Voilà, merci beaucoup. Comprendre ke na nga pembe, voilà. Pembe na pembe mpe. Nayebi te so nafingi motu. Baprogramme ya 10e bataillon eza ndenge? Baprogramme eza, bana nkutu baza deja ya kosepela mpo tozolongwa kala te. Bana Ngola, tozoya tobeta na Junior le 17 septembre. Mais orchestre epanzane te na Ngola, mpo baorchestre ebele? Orchestre epanzanaka te. Balongwaka kuna. Eza Wenge te. Mais mambo ya économie eloka na Afrique. Eza Wenge te. Oyo eza orchestre osala yango na bamaster nono. Oyo eza shenga cope na nga. C'est-à-dire musicien nde akoki kolongwa. Alors musicien abandi kolongwa lelo te. Baferre Gola kutu alongwa Maison Mère. Et puis bato bozo en vouloir o yo Wengemen, yo Wengemen ozosala boye boye. Yo oyebi te ke ya de Wengemen? Non, on fait juste la musique. Yo oyebi te ke Ferre Gola o Wengemen, awuta na Grand Wenge, abeta na Quartier Latin. Ah oui. Eya pembe, comprend? Yo oyebi te ve na biso Titi na Al Campone awengemen, abeta na Quartier Latin? Sikoyo oyesanga. Donc c'est-à-dire tozosala kaka musique. Babiloko wana, bapolémique apapamba o le Wenge, le Warrior, le nini, yango te. Toa nango mposa, toa na mposa ya musique ebetama bien, bafani nyonso baamoureux ya bonne musique basoutenir artiste oyo aosala musique wana pembe. Pembe, voilà, pesa baprogramme, badédicace, tokabola. Napesi bambote na ngai na Tony Kimpioka Blink Blink, bambote na ngai na Alain Mopangi, Alain Fofana Efo Perso, Mignon Mopini, Dodi Kaipa, témoin de la reine de chez elle. Et puis je salue ya Toutette Mopini, Yamira Mopini, Mignon Mopini encore, je te salue encore. Et ya Dondi Kapila, sans oublier Venanga Dipizulu, Papa Norti, Chris Marcus et King Matos, Mwana Poto Akala, Sergio Zululete, Eric Masiala. Voilà, merci beaucoup, Mignon. Et sans oublier section musique Pembe Elalati. Section Bambote. Trésor Bakala. Bakalos. Maître Melan encadrement Pembe kolala te. Mpo soki pembe elali, seke moi ekobima susu te, tokomi butu butu. Ntango moto aye na mwindu, yo oye na pembe. Voilà. Voilà, merci à toi les Vikings, Viso, Olivier Ilonga, Ilonga Stembala, Pembe Gos, Dikambala, merci d'assistance. Merci à Maman Safi Ilonga, Papa Eric Bikembele depuis Paris, partenaire de l'X Nathalie Ramazani, Motema ya Batu ya président William Ikona, Maman na Maïla Onia. Bambote ebele so epa Nancy Dumba, la reine de plus 33, mauvais papi Mwakala, la carte qui gagne l'international des teams, le transfert le plus cher de longues jambes homme. Là, je vois ma sœur José Mwabana, il y a Alain Moussoko na kati États-Unis. Vous êtes nombreux, Alex Ngando le ya trop. Vous partagez vidéo, ba commentaire na bino, ba like, et ça toujours courage. Il y a kosala musande bolingaka. On se retrouve à la prochaine. Bye.